Bonjour, bonjour la famille, shalom, que Dieu vous bénisse. Tokutani lisusu na moment na biso ya exhortation pe partage. Toye lisusu lelo na tongwa lelo. Sika ke Nzambo asali nga na yongolu ya komona tongwa lelo kozanga te kopesa Nzambe wana merci. Po ba oba kufi oleki bango na eloko te. Ba ope bazwi makasi ya kobima te oleki bango na eloko te. Ba oyo pe Nzambe asali bango grâce qui ba bima te yo leki bango na eloko te. Mais yo grâce à Nzambe et localisé yo au tamboli, au mati transport, au komiti na destination. Kozanga opesa Nzambe wana merci te. Pona tongo tanto la muka ki biso nyonso na bato bazaki na biloko ba okende kosala. C'est important pona ye, pona famille na ye, mais na nzela na ye Nzamba permettre te akoma kuna. Mais Nzamba sala ki engolu, ala muki pe na tongo, à se préparer, à prier parce qu'il nzela na maboko Nzambe, mais malheureusement makanisi na biso bato ezalaka ya Nzambe te. Nzambe nda yebi 8h na biso, Nzambe nda yebi 9h na biso, biso to mona kaka olamuki, osokoli, obimoke, mais oyebi te nini ko se passer na nzela na yo. Mais Nzamba lola wa bateli yo okomiti na destination na yo, asala pe kendengo komi ozonga pe lisu na destination na yo, a protéger na accident, a protéger na makambebele. Bande konanga merci ba obaza kutala ba video na biso, poza pe ko s'abonner na chaîne na biso Hendrik Makola TV, tika Nzamba lola azanga te kopesa bino oyo bozoluka, azanga te kofungolela bino ba porte, ba obazoluka misala Nzamba pesa bino misala, ba obazoluka libala Nzamba lola libala localiser bana na yo, ba obazoluka stabilité Nzamba lola pesa bino stabilité. Ndeko leo to yesusu na exhortation totanga na Matthieu 24:35. La Bible nous dit: le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. Ndeko doye ko exhorter mutu moko ke likolo na se ekoleka, ba prophétie ekoleka, makambo nyonso ekoleka, mais la parole de Dieu ne passera pas. Ndeko nanga yo kenda ka église yo kaka mateya na ko yebisa ke oui prophétie eza bien, oui miracle eza bien, oui nyonso wana oyo zo lukeza bien, mais ko bossa na base te bible yebisi biso ke nyonso ekoleka, mais la parole de Dieu ne passeront pas. Ndeko tanga parole Nzambe. Nzambe azo benga Josué, mazo yebisa Josué kotika te livre oyo longa pembeni na yo. Ndeko nanga yo zwa tango tanga Bible te. Ndeko nanga yo meditaka parole de Dieu te. Na ko yebisa yo ke méditer parole de Dieu. Na kata parole de Dieu il y a des prophéties. Na kata parole de Dieu il y a des miracles oyo zo luka. Bandeko nanga kanga mana Nzambe nyonso ya mokili ekoleka, nyonso ya mokili tokotika ngo, mais la parole de Dieu ekoleka te, ekozalaka seko na seko. Yango so otangi susu na 1 Pierre 1:25, et le but que mais la parole du Seigneur demeure éternellement. Demeure éternellement. Liloba Nzambe ko demeure biso to kokufa. Ezaki na bato bazaki liboso na biso bakufa, mais la parole de Dieu ezati lelo. Ndeko nanga prophétie eza mabete. Prophétie eza poyeba ndenge nini kotambola. Prophétie eza poyeba ndenge nini kosala. Mais ko bossa na parole de Dieu te. Po nyonso koleka, prophétie koleka, miracle koleka, mais la parole de Dieu ne passeront pas. Jésus azalaki, Jésus ayaki okuta batu, Jésus akei batu bazalaki na sima Jésus, biso toza lelo, mais la parole que azalaki prêcher yango wana ezo continuer ti lelo. Yango na yo yebiso kake, na yo yebiso na tongwa lelo. Ndeko na kanga mana Nzambe. Tanga parole de Dieu, méditer parole de Dieu. Kolemba te po makambo ezo simba te, kolemba te po moni ke libala ezoya te, kolemba te po moni koza stable te, kolemba te po zo mona ke ba difficultés ebele. Tanga parole de Dieu, méditer parole de Dieu, et ufungolelo ba porte, makambo bien koya, Nzamba ko sala yongolu, ba porte ko fongwama.
la parole de Dieu. Nous se koleka, mais la parole ne passeront pas. La parole ne passeront pas. Nazobetelo c'était le lobanzambe koleka te, le lobanzambe koleka te. De kozala concentré dans la parole de Dieu. La parole de Dieu peut te délivrer. La parole de Dieu peut changer ta vie. Dieu soko kangamaka na prophétie koleka. Prophétie koleka nango, mais la parole de Dieu est koleka te. Nzamba capable ya olobela même yo moko sokolali. Nzamba capable ya ko révéler yo moko. Ya ko révéler yo moko. Ya ko révéler yo moko. Nzamba révéler yo parce que Bible dit biso to invoquer akola ki sa biso les choses qui est cachées biso to voyer passer. So ko invoquer Nzambe aza capable ya ko révéler les choses qui est cachées pour la vie na yo. Mais eza mabete, mais ngana ngina ye biso kaka ke tout passeront, mais la parole de Dieu ne passeront pas. Donc méditer, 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 méditer la parole de Dieu. Okomona ke Nzamba ko révéler, okomona ke Nzamba ko délivrer, okomona ke Nzamba ko fungolo ba porte, okoma stable parce que oyebi parole de Dieu. La parole de Dieu ne passera pas. Na pesi bino nyonso merci, pa bonne journée. Na tongo lelo na oyebi so kaka ke tout passeront, mais sauf la parole de Dieu. Merci, bonne journée. Nzamba lola bomba yo, ndeko yo ozako s'abonner, ozako tala biso, ozako partager, tozaka kaka na mama na biso ya exhortation, tika ke nzamba lola asala yo bolamu. Bye.